Ingénieur Guilhem Mayamba, Sunda Picture TV, Eko Yabana Mapela. Merci bandeko balandi Sunda Pictures TV o bolanda biso na CBS Télévision na lobaki tozo médiatiser baction nyonso ya makasi o ezosala na ba secteur na biso na banza papa mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaki ke le peuple d'abord kasi na banza na nzela na ye tomoni mwana mboka son excellence Jean Ngoyi azali ministre provincial ya finance atiki pe ba oyo bazali ya yete alobi akosalela bango makambo ebele pont o bozali komona ezo relier quartier na biso Mapela na quartier na biso 1 na sima na ngai ezali avenue Kobo nzoka nde liboso na ngai ezali avenue otobengaka mini Congo mbala ya sima tango toyaki kosala émission o tolobelaki embouchure na biso ezo relier 3 quartiers quartier 1 K15 pe Mapela baki ke nzela ya kokotela ezalaki te na banza ba image oya kala bozomona bomona ki ndenge nini tomataki banzela poto koma na embouchure kasi mwana mboka son excellence Jean Ngoyi na souci oya zalaka na yango na ndenge oya zali ko soutenir ba œuvre ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi na lolaka na ye alobaki le peuple d'abord alingi atela biso nzela pont oyo bozali komona oyo ezali œuvre ya son excellence Jean Ngoyi na lingi te ngai na loba yambo ya kotiela population maloba totala nanu ndenge nini mwana mboka Jean Ngoyi aye asololi na base sima tokotia micro population na biso ya quartier 1 na population na biso ya Mapela baloba esengo nini obazana yango pona mwana mboka Jean Ngoyi ndeko Mardoche ozali kosunga ngai na sima ya kamera tika totambola tokende to yamba ndeko excellence Jean Ngoyi.
Excellences, Monsieur le ministre provincial des Finances Jean Goy, Excellences, Monsieur le ministre, au nom des habitants des avenirs Miri Congo, quartier Pelende, et Kobo, quartier Nzuzi, Wambombo en particulier et quartier 5, Mapela en général, nous vous remercions. Venons par la présente vous remercier de l'acte que vous venez de poser à leur endroit en érigeant un pont qui était un rêve aujourd'hui devenu une réalité pour la traversée de la rivière Malemba, constituant un raccourci pour atteindre le point culminant qui est le marché de la Libérité. Cédric Assange azali jeune oyo évoluer pour l'évolution ya bana ya masina mobimba. Yango ntongo tozwaki problème ya monene oyo esalaki ke rai tokolakisa yango mokonzi tozangaki moyen kokende kokatisa na quartier mpona kokende liberté. Tomonaki mutu akokaki kosunga population ya kote oyo te parce que tozalaki na difficulté énorme. Vi nzela ya monene oyo l'état asalelaka biso ya train mpona kokende quartier mpona kokende liberté, difficulté ezalaki makasi. Nde tosimpliquaki personnellement asalaki entretien ngai na ministre ya finance ya ville ya Kinshasa mokolo kaka nayebisi ye yango et le lendemain nango atindi équipe baye lelo rêve wana ekomi réalité. Au nom ya population ya 3 quartiers Mapela, Pelende et Nzuzu Wambombo napesi lisusu merci makasi na papa nanga Jangoy mpe nasengi eloko oyo mutema malamu oza nango esuka kaka mpona bato nyonso ya Mapela te ekende mpona bato nyonso ya masina ezali esengo na biso ya makasi. Bana nyonso ya Mapela ya Pelende mpe ya Nzuzu Wambombo nasengi bino bobatela eloko malamu parce que baeffort esalami ya makasi mpo lelo tokóma na eloko oyo biso moko tokobatela yango mpe biso moko tosala yango sécurité ekosala malamu soki tobatela yango. Mbote na biso mbote lisusu tolanda malamu lelo toye mpona koinaugure pont oyo lokola ndeko représentant population lobby ezalaki besoin oyo baexprimaki bakomaki tokutani tolobi toza na makoki ebele te kasi lokola ABG ezali parti ya masse oyo eza na kati ya population tokosala tokoki kosala mpona bolamu ya population yango lelo oyo toye mpona koinaugure pont oyo tosali mpona kopermettre les deux quartiers bayeba kotraverse malamu. Nazali responsable ya Alliance pour la bonne gouvernance ABG na Chang Mobimba. Parti na biso ezali koprôner la bonne gouvernance. Parti oyo eza na kati ya population oyo ezoyoka basusi ya population oyo ezokobundana mpona kosala tokoki kosala mpona bolamu ya population. Toza les seuls bato oyo tobimi toza na masina tozokoba kosala mpona bolamu masina. Eza bongo te? Oyo eza point liboso te mpo si tosala yango deja. Lelo eloko tolingi koloba eza nini? Atako tozosala mosala oyo eza mosala biso tokoki kosala te. Mais na moke tozokozwa tolobi biso tozali leta ekozala longue histoire biso moko tosala tokoki kosala mpona bolamu ya population na susi makasi eza nini? Tant bato bazoloko badepute basalaka eloko te baza na raison mpo eza mosala na bango te kasi biso tolobi tokoki mpe kokanga maboko te fo tosala quand même quelque chose. Mais malheureusement awa tozo kosala eske nyonso tozobongisa soko obongisi lelo lobi babebisi ezopesa pasi na motema. Nous sommes les seuls oyo tokoti tracteur bata ebele na commune na Masina. Direction oyo ya SEP tokoti tracteur esala 2 semaines tolongola basalite nyonso tobwaka au moins 20 camions ya kayas. Mais lelo soke na direction wana full etondi kotonda likolo ya kayas boyebi kosomba 30 tonnes à kayas eza combien?
na transport na yango. Et comme on a $900. Quand louer tracteur par jour, ils ont $600. Si on a carburant, et puis $800. Aujourd'hui, collier à chauffeur, na mécanicien, $900 par jour. Mais tu mobiliser tracteur pendant 2 semaines. Tant on a les cas qui ont des petits passes dans mon thème, pour ébéler un bon auto-dépenser, mon salaire et salami à Pamba. Le lot qui est dans la direction CEP, où ils allaient dans la station, fou le ton di kotonda. Et ça passe mingi. La direction est belle autosali, tu vas comme koyi bana ba kayas. Ba fou les hommes na ba barbara. Siko ebolo ba toko sala les soso. Mai oyo moi ezana ba to ba koti sika ba yebi yango te. Ba mai oyo ba bilamba ba sana ko sokolezaleka na mai oyo. Eza bango te. Ezala ki sobo koti. So koti na mai ozomo na zelu ya pembe. Banda kunya so ba tonga na zelu ya mai wana. Est-ce que si ozele mona naka? Boyebi vers les années 80, ba 70 80, tozalaka na bambeto matela. Et bien beso ezali banda ko tia matanga, bo bisi mbeto na matela bozolelela mutu. So ba kundi mutu matela na bando boka wapi na mai. Matiti no so tozo boka wapi na mai. Na mabende. Yango lelo zelo moyen mona na su ezalité. Na zomi lobela na lobi na ville tokuti ata ba tracteur te. Mbongo oyo ville asengeli ko bénéficier zo uta na l'état pe na mbongo bapaya ezo makate parce que ngam na gérera finance ya ville à Kinshasa. Ah oui. Tozo ko se contacter na muke oyo tozo mona pour na fonctionnement to lobi te. Mokonza ngumba ekolo jatili ko bilambaka lobi so tozeliga fonctionnement na salaire. Enfin, tu représentes Bilani de la population na biso. Na budget ya ville à Kinshasa, député provincial yeyo, 70% est outaka na pouvoir central qui na libanda. 30% ba recette o biso tozo na ba taxe tozo bundana na yango. Mais tant to Kongola kaisa passe pour bozo 30% nyonso. Tolobi so to zelia gouvernement central zo umela, to sala biso to sengeli ko sala. Banzele zo salema. Les autres sont 10 tracteurs et ils ont maï. Parmi les 10 tracteurs, ils ont au moins 5 tracteurs qui vont permettre à Bisso de tirer la maï. Mais nous pouvons seulement vous permettre de mais ils ont battu pembeni ya maï. Maï battu Bisso car Bisso battu Bisso. Le lot, dans ton rôle, les tracteurs, bandap nous sommes pembeni na maï et kobuka na yango. Mais ce qui est bon ici, est-ce que tu vois aussi ma tête na maïté? Parce que tu nous sommes à saler bandou na naïe, aïe le cola pour aussi ma tête na maïté. Est-ce que le président de la République t'a sauvé ça? Gouverneur t'a sauvé ça? Problème avec les députés, Zali. Bisson va t'a sauvé sa place aux Zali. Et ça passe mi. Tata mon conseiller, Félix Antoine Tshisekedi dans lobby. Boka la biso po bonga pour to changer makadisna. To changer bizalena. Mota boka matiti na maya boka lisusu. Pourtant to retire et ça passe pour tout monde na zelo. Mukwana na lobby ata to semba pa unenge nini mutu mwa sala ngo ezate. Na mayo mabende tondi, na mayo basake tondi, na mayo basache tondi. Ata ba pesio pioche mutu ko sala yango koka yango te. Biso bato bebisi yango. Tala le mapango nyonso ezala elo ya mai. Bamatiti, tozo comme ça mai muke. Toki mbule beti, mai ezoluka nzela ezopanzana partout ezokota na kati ya mapango. Après ba député bazosala elo côté. Mais tozo bunda toza toko sala bino moko population bozo ko bebisa. Na masina oyo kaka ba député ya BG. Bangonde bato bazo tozo bunda na pona ko sala elo. Mandele ki mutu mo sala elo ko azata. Toza ebele kaka biso bato tolobi non. Malgré tout mbongo eza muke, so tobi salaire tozo bobi mais bozo sala ngo ndenge nini. Et ça ba sacrifice tozo ko sala na. Population bosili ko comprendre biso na tozo ko sala. Ah to bongisi nzela oyo eza kaka lobi to mona te ba yibi mabende mpo wana. To mona te ki bandi ko yiba biloko ya mpo wana.
Parce qu'en fait de compte, ils ont pour Nabola Monabino. Bon, tu as bandé comme ça le contour, rai, tire, que le contour. Mais si quand il y a besoin de facilité, Moutaouti m'appelle à Malma, ça y est. Bon, facilité, biso tâche. Et si là, nous sommes comme ça, Binope Boyeba, Moutaouta, Botika, Kobongisa Yango. Tozo bundana pona kokosa traiter ba kire mai mais souci na ngai ezali na zomi lobela de loso ba kire est-ce que kobongana yango est-ce que ata to bongisi est-ce que ba kobebisa te parce que ba balabala oyo to bongisi to kosi même rai oyo na kosa traiter banara ki na Saint Barthélemy to kosi la mabanga mais le long na lekani wana ba bebisi lisusu bazoloba ono papa talanzela mais bino ba to bosali wana na kosi traiter to bongisi na direction eza na sima mdela mapela na kosa traiter mais le long yo on est en traiter de bongisi ba population boyeba na ba pa ko bongisa bo bebisi lisusu mais faut te ba député sali député à partir de ça côté traiter la carte machine na baba la côté bongisi donc to ko sala yango ezali pote to za na souci ya commune na biso alors population bo sengeli ko sala sabiso po ete misala to zo ko sala na makoki ya moke etikala ya kobonga ebe bate c'est ça souci biso to zali na yango souci to za na yango yo wana eza fasi mingi soki mbula ebeti bato nyonso babandako ezindi baéponge poli bakiti bato mosusu baza sona bakiti te mpo kokota mai babwaka yango libanda bandako mosusu bafenetre nde ekomi baporte ntango bandako wana batongaki yango fenetre etikali jamais kozala porte ezalaki kaka porte lelo ekomi ndenge wana mpo nani biso bato tobebisi tobebisa te mpo te badepute bayaka kobongisela biso eza malamu te vraiment eloko tosengi na bino baresponsable ya rue monsieur le secrétaire du quartier boyeba kozwa soin ya pont oyo tokokire mai boyisala ete soki moto abwaki mai maltiti na mai bofunela la polisi bakanga ye parce que tant tozokobwaka mai ezomata likolo ntango ezokomata likolo comme conséquence ezokotanaka na mapango na biso eza pasi mingi lelo oyo bomoni drapeau ya UDPS etelemi wana baza bandeko na biso abakomprendre ke makanisi biso toza nango ekokani na bakonzi ekolo yango wana baye korejoindre biso eza bango te soki na mboka na biso tokomprendre ke po te mboka ebonga il faut biso tozala esika moko tokozonga so nsima te mboka na biso eyokende liboso vraiment souci wana tosensibilize bandeko na biso population po bacomprendre ke soki tobongisi te motu mosu abongisa mpo na biso aza te motu abongisa mpo na biso aza te voilà tolingi koleka mpo na koinaugure pont
Honorable voilà, réaction à Bilezani, n'a sali boy to moni awa, n'a to. Papa ja ngoi. Te wazo sala boy et sali o ndenge nini. Et sali se monene nzambe akumisa ye. Ata bitu kufia sala. Banda 1960 to mona na likambote. O tuzo kumona bo ba leka di boso. Ba si sabili bazalite. Tokotaka bakombo te. Papa Jango ya sukibiso. Ye tango akanisiri kanisi oyo boye. Antuka nzambe ya bomba ye. Ngala zeli mwana babwaka. Mesiko balokutinga. Tango initiative tozwi mokonzi ayaki moko ya liboso nde tibosuli esali ke papa oyo ayaki na difficulté ya makasi alalaki motu oyo soki mbula ebeti population amonaki eda moto akokufa ntango moto ye mokonzi asali aya awa akuti condition de vie ya papa oyo ezalaki déplorable ngo nzambe asali bato mosusu aye kobika aso akomi nango ilo mokonzi aboko azotongela ye ndako po azwa yango na boma oyo ngai etonke défenseur ya bana masina nazoloba yango liboso ya bato nyonso Papa Jangoui, Olinga te o bandoza kaka député pe li. Pe nzambe na biso na artio sali pour la population oyo. Nzamba kotika ote parce que libota oyo batika ina souvenir ya munene pona yo. Pata kalisa ka rapport, metala papa oyo ba tongela nda ba munene ko. Donc mokonzi to peso merci no ya population nyonso ya Masina et particulier ya Nzuzu Mbomo pe la Pelende. Merci mokonzi. Il est permis na mutu nyonso ko exprimer ba besoin na ye. Biso na Alliance pour la bonne gouvernance na autorité morale na biso Jonathan Belosu Kawata toza toujours parti na biso za parti ya masse monde nazali awa toza accompagné député provincial tozo kotambola pona koyeba ko répondre na souci ya bato eza mosala député ya kosala te ministre provincial ya kosala te mais so tozo sala yango moyen tozola lete eza te na moke tosali kosala tosala tokoki kosala na oyo biso tozo kosala banda l'élection banda ne papa lobby ezana député moko masina sala yango te mais tozo sala on a moyen na biso ya moke tokotsa ba tracteur to sala misala ebele mais regret na biso ezali place no tozo bongisa population zo kobebisa tozo bongisa population zo kobebisa alors tozo loba ce que tokosala susu nini yango wana faut ba kombamba na masina ba comprendre que ko bongisa masina ezali ke mo ba député kaka te ezali ke mo ministre kaka te ezali ke mo na biso nyonso. Est-ce que mutuna mutabong c'est ce qu'azali biso tozo to ko sala na moyen muke le lot tozo bundana na village ça to ki banjete et ko permettre biso to kirer ba mai mais ce que notre tata mongo jango bakisa na dire ko bilambaka to somi na moyen de bord 10 engins zoya et ko permettre biso to kirer ba mai oyo ya wana lobaki kuna il faut population bati ko boka ba mai na mamatiti na mai mabakasa na mai mabende na mai pour que attaque au soto kirer yango ce qui manque à l'ici échanger te pour ça les locaux moko te donc ça les locaux moko te tous allez bateau to bote ma papa et pas ya papa babo tenanga tous na el Congo numéro 12 place ya mai to bi place on ndenge tous ala ki liboso mai oyo zelo pembe ze banda kono so batonga na zelo pembe ya mai oyo batu bande ko zinda te mais tellement matiti no sono mai basaliti no sono mai et matisi mai likolo zombule bete komi ko zindisa banda ku nyonso oyo mais babo ti makoki ezali te bakotonga banda ku na nini bakotombola banda ku na nini bakokende wapi
tala na ngam touti wana mama wana veuve bakontinue ozo kovivre na yango. C'est déplorable. Mais toza na makoki ya kosala te. Mais soki moto na moto azokobongisa ekozala malamu mingi. Biso tozo prôner bonne gouvernance na ABG, tozosala na makoki oyo tozona moke tosengeli kosala. Nga naza orphelin papa na nga akufa azala chef de quartier, mais tant toye namoni papa na bakonti azokovivre na raisonner papa na nga na lobi na kotika papa ndenge wana ata oyo yanga akufa mais ye mutu aza vivant aza papa na nga yango tolobi babuka ndako oyo bamatile likolo batonga po alalaka na bakonti mboka malamu omoni ntango bazomona bato bazobondela biso mpenza bazopambola biso vraiment c'est ça on a kosenga na bandeko nyonso ole totikela kaka na niveau ya kokritike moto na moto eske azali asala koye kosala ya moke moke so moko na moko azosala tokomona ete mboka na biso kosala nini ekochange. Ingénieur Guilhem Mayamba, Sunda Picture TV, Eko Yabana Mapela.